bana poto bana partout bana monde entier balobi site ya munene BTV 3 bakambole ni mosila no bolobaki ni bemba kondo Tshisekedi babanga bakonani. C'est le seul moyen où les Congolais peuvent se mobiliser autour d'un grand nombre. Nanzela matanga. Balobi danger kotikala danger pe kano kotikala. Donc mamwa biso kombaka roya pona bino pona batu nyonso pona ba artiste pona ba musicien pona ba danseuse pona balandi ya BTV 3 Info Plus bambote sika bozom na banda koza bino ndeko na bino yaya na bino leki na bino etoli butaka double mbonda ndena lobaka kaka na system ka ya Kinshasa poto mabe ekoti na kini poto mabe ekoti to meme bino miswa kitoko na kombo ya Beta Masolo. Beta Masolo eze miso otono Beta Masolo ezo passer na ba vie ya bato. Yo peso moni ozana lisolo na yo moko bulu. Esengi to beta yango ko esisete na komela biso to na obenga. Si s'agit to beta lisolo na yo to ko beta yango balandi na biso ya kin poto mabe koti pe ya Beta Masolo bakozanga te na opesa otoli po na lisolo na yo. Lelo na emission na biso ya kin poto mabe koti tozo beta lisolo ya ndeko mwasi na koma ya Renate. O ndeko mwasi koma Renate benga kingai alobi na ngai to botaka na za besoin na kutana yo o beta na lisolo na ngai na emission na bino kin poto mabe koti pe ya Beta Masolo balandi na bino ba kopesa nga toli po na lisolo oyo ya ngai ekomelinga oyo. Ndeko mwasi Renate alobi ye aboko maboko ya famille mama na ye. Aboko maboko akoko na ye na ba oncle na ye. Mama na ye akenda libala tika ye na âge ya 3 ans. Bato baboko lié eza ba koko na ye. Ba koko na ye kutu ya mwasi muta boko lié na ba oncle na ye. E ko sata en comme na âge ya 10 ans, grand-mère na ye e ko kufa. Mama na ye akufi atika ye na ba oncle na ye. Abi mama na ye babota bonka basi mibale, mama na ye na mama likine oaza na poto. Mama likine za poto. E ko sala tant koko na bango akufi mama ke bango poto ayekuya famille yeti koko akufi mama bango akufi bavandi bakunzi koko matanga pinde ezala kaka ke mwana palanga na zonga bisiko utaki mama ke na bango lokola banda asala kasenga congé pona matanga mama na ye esilisi azongi. Renate atikali ka wana mama mangabite nazwa Renate nazonga na ye ba oncle bite kozonga na Renate te kokende na Renate te tika Renate a lokola Renate abiso mto boko lié mama mta boko la kié mama zate kokena Renate te Renate atikala a eko sala ke mama bango ayeko zonga na ye na libala na ye pasa zaka mama Renate azonga na libala na ye Renate atikali na ba oncle na ye na ba cousine ya mama na ye batikali wana na ndako ba ovandaka ofeka mezi ba ovandaka Renate mama lati komo bela obikande zaka mona misana ki na affection soti ya mama na affection mutu moko neti koko na manga alingaki makasi abande ko bondela Renate Renate bito botaka ngala âge 10 ans koko na changa na mukongo koko na ngai ko beta ngai te so betinga koko na boke ko bunda idem na ba oncle na nga so ko betinga ba oncle na nga ba okende do bazuyanga lokwa mwana na bango ya suka lokola mama na nga za une de la famille pe mama na ngai mwana liboso ya boti lokwa koko liboso ya famille ezanga donc ba koko na bande ko bersenga trop pe ba oncle nga ande ko bondela nga mingi pe na mama ki na kenda pota ndo linga nga makasi tono komo bela sangi kindi pa ya mama leki na nga e pa leki mama bon ça va problème ezate leki mama esela nga ba makambo tango esela nga makambo ayi ko bengisa nga na poto na âge ya 10 ans nga la kenda poto na âge ya 10 ans na kei poto na oncle na nga ndo na kade ya ba mama to ko kende poto donc to kei Canada. Renate alobinde beko koma kuna pe na Canada za kindi pe mona muke na âge 10 ans ti ekokola bato boko lié ta mama likine kuna mtaboko lié na poto na oncle na ye nde bakende kuna nde mama ke mpa balaki do Renate pa mama ke ngaza lokola mwana ya liboso ya mama likine ye ko mama kina déclarer kaye mwana na ye liboso balandi na biso ya kini poto mabe ekoti Renate abetoli botaka na ekuta na garçon moko boy kuna na Canada garçon communé junior akute na junior na Canada bakomo lovena ba pena junior kandeza ka mwasi na mobali bakomo lovena ba ona junior Renate ayekoma na zema junior takoma na zema junior si junior neza benga za zemi ina bo ça va pour mes até fona ko bima ipana bino na bala yo Renate a présenté junior mama lek na bango plus ya vanda benga kai mama
abombela Junior eloko tabi mama na nga botanga azaka na Kinshasa moto abokola ngai koko na nga akufa na koko na nga akufa atika nga aboka ba oncle ne mama leki na nga amemanga awa na Canada za mama leki na nga donc mama leki na zelo kwa mama na ye kuna ne a présenter mama na ye wavanda ne mama leki na ye ameki ni pa bon ça pas bon mais ça te lokolo zo bala mwana nazo sala lettre nazo benga plutôt na kini pe mama ya Renate nazo benga pe na bandeko mususu baza kuna okwa nga pe toza awa na oncle to sola ngo to bane to ko sala tanga bengi ba oncle baza awa abik pe mama Renate bi te yum toza kuna na mwana boza kuna mibale binu boza na mwana yo na noko bosala kama kamno so mwana ele kaka bien suite bino nde bo pesa biso suite makam nyonso to ko sala pe be ko sala ibala ya Renate bala Renate salami na poto Renate bali na poto ndeza ke o libale sama a na Congo o batinda nini mbongo na Congo batu baya ko vandela batu bango basala bango batinda mbongo te o ba vanda bona ba makamno se sama ka kuna na poto batu batinda mbongo ya libale ya Renate o Junior apesike pe ya famille ya Renate za mama leki ba Renate ndekende kotia mbongo na Jos atindeli mama ba Renate akabola na ba oncle o bazana Kinshasa donc famille ya Junior ba yebi famille ya Renate te ko sala balantina biso ya Kinpoto mabe koti pe abeta masolo Renate ko bota mwana aboti pe mwana epe mwana paza mwana ya mwasi aboti mwana ne ya mwasi avanda na mobile ne na ndako ne libala famille ya Junior bayebi ke Junior abala mwasi na Canada comme Renate aboti mwana mwasi bayebi ka bon pasa Renate asula pe na belle famille na téléphone asula na bango Junior pe ndenge zana ke kosula na mama Renate masula ne na ba petit frère ya Renate pour Renate mama na bote pe ka yemoko mwa mwasi asula na ba petit frère ya Renate ne ba sola wana esala mwana ayako koma na âge ya 2 ans Renate ayesi mobile na bindeze be mwana na biso akomi na âge ya 2 ans foto kita kini lokola baboti no bayebi ngai te mama na ngai pe na ba oncle bazana Kinshasa bayebi yo te to kita Congo des familles eyebana ekoza tamusuke boleka na bana nzela botutani bofingani pe nzoka nde bana na bino babala no ma ese supani to sandeni lokola koko ba Renate ya mobali abanda ko linga mama ba Renate makasi lokola mwana libosa no lingi makasi koko ba Renate ya mobali susi muto yako boma ndenge ba sente mwana ye mobali ya mona na te bala kimi de koko ba Renate akakufa mobali akakufa ibatikala na koko mwasi ndenge pende zana Renate yebaka papa na ete Renate yebika papa na ye papa o aza poto e papa na ye papa o papa ya ayebaka papa na ye banoko na yende papa na ye tinenga koli yebaka papa na ete parce que akenda kutu tena azaki ando ke pa mama na ete donc raba ndeko ndo lenga kutu ke pa mama na ando kindi kutu penza te debika papa na ye ba oncle na ye ayebaka papa na ye te azaka na faire ça ba oncle na ye makasi pas azaka faire ça mobala mama leki ne na poto parce que ye pe mutaboko lié kuna partir à poto azaka na faire ça ne ya makasi ya koleka donc Renate na Junior baza yaya na leki Renate aza mwana papa ba Junior aza yaya ya Renate aza leki baza yaya na kulutu leki na kulutu plutôt Renate bi ekosimba te nga makambo wana yebi yango te lokola papa ba Junior yebi kaza papa na ngai nga na yebi ete parce que na izo affection papa te naza na papa te papa na nga aza na poto mobala mama leki na ngai na ba oncle na ngai donc ngai ekosimba te nga na koboya mobile na nga Junior yi te eko sala Renate abeteli Junior lokola ba mwasomba balala bazaka flat moko na mwana bango Renate abeteli Junior pas que reto papa baboti na ye aisi papa banga bi loba vérité parce que Renate déjà maman na ye ayebise déjà vérité tout papa yo osentaka mama ba Renate aussi maman Renate ke zemane ko simba te parce que yo osana mama la ndako osundaka mama ba Renate pesa ka $50 alongola zemi mama Renate alongola zemi te donc Renate aza mwana oyo osentaka mama na bango oyo mama banga alongola zemi te mwana no Renate. Imaginons pas bien, oui, effectivement, ils ont bongo.
c'est que moi ça na kenda na zemi na nga toto koye bango lolenge nini mama Renate bakuteli papa ba junior tous les deux familles balobi o eza clair mama Renate abi eza bongo baki basesi ba makila na bango wana ndi basalisaka na Renate abi ngata bose ba makila ata bose ndenge nini nga ekosimba te parce que ngai naza awa junior aza mobali na ngai junior mutu a divergent ngai pe na ebe mobali na grâce à junior ale nga ekosimba te na kokabwana junior te junior pa lobi kuna bingai pe kosimba te na kokabwana Renate te Renate aza mwasi na nga ekosimba te famille kita balanti na biso ya kimpoto mabe ezongi ekoma tina poto pe mama leka ba Renate bayeso na Renate abi ekosimba te naza mwana mukete naza mukolo ekosimba te po nte papa wana abimaki te banda kala ke abimaki te banda kala bake yende papa na ngai lelo kaka lelo boy ekosimba te Renate aboy ko quand même na mama leki na ya famille bayepi wana bakutani pe wana peti mama Renate pe na mbali na ye na baleka Renate junior pe na famille na ye bayepi wana pe bakutana basulula po bana mbale babali na poto apifo baboti basanini bakutana basulula baye wana po na nzela pe moko pa ko photo pe muninga bo moko pa ko manke pa ko lobe pe muninga mabe ekosala propreté balanti na biso ya kin poto mabe ekoti mabe ekokota lolenge nini tangu mama ya ba Renate komona papa ya ba junior aboy alobi ekosimba te par rapport ya quoi aza mécontente abi te ngai na sepe na nga na libala ote loba alingi koloba te ekosala famille ba junior ekozonga mama ba junior et mama ba Renate atikali to batikali komi débat po to nkutu ezalaki wana to basanganaki balandi na biso maman ba Renate a manifestaki vraiment ici en pas tellement mais alobaki te que na sepe na ngote a manifestaki vraiment ici en pas tellement parce que papa ba junior ba ko panzana tomba panzani papa ba junior fama ba junior ba kei ba Renate pe batike ma Renate bi ekosimba te libala wana ekosimba te ekosalema te pourquoi que salema te ekosalema te na sepe ka te yo obala na famille wana nga bango to yokana te famille ana eza famille mabe famille bandoki ekosimba te Renate bi mama bo so bazaki ndoki na bango ngai tali ngai te ngala jino to balana to yende apoto la sabino tous les deux familles to sala ki mabene to yeka to kutana sabino tous les deux familles ngama kama kindoki wana etali ngai te koto kuna pe na ngambu ya ba junior balandi na biso papa ba junior alobi libala wana pe ya Renate ekosimba te parce que yene mama ba Renate bayokanaka te balandi na biso ya kini poto mabe ekoti mama ba junior bi ekosimba te bana balani na poto bayaki bakutanisa tous les deux familles yo na mama ba Renate boyebani wapi parce que yo lobi mama Renate boyokanaka te il faut oyebisa biso le pourquoi mama ba Renate boyokanaka te libala wana ekozala bakokabona te junior bi papa ngana okabona mwasi na Renate te ngana linga Renate vierge ngana de vierge mwana na Renate bi mibali na epa na ngai alors ngai makamolo mama papa ekosimba te lebi kande bana poto bazalaka bakomo Renate komo coincé mama na yeti na ba oncle bakomo telemela mama na ezalaka te bana déjà babalani déjà kuna abayeka pour des familles bakutana yo na mobalo ana boyebani wapi balandi na biso ya kini poto mabe ekoti mabe ekokota papa ba junior tanga zalaki à l'époque wana a senta mama ba Renate donc papa ba junior atia mama ba Renate zemi papa ba junior azaki na mwasi na mama ba junior na ndako libala ndenge zalaka ke oza mwasi na yo mo choko libanda ndenge zalaka kaka mibali pe miso yo ko tata miso betaka bino partout onko mona mutute na nzelo moni mwasi te wana mwasi na nzela miso kana basa libanda bino ba bolingaka basa libanda bolande mission oyo ete ya bino ekozong se bino na nzela botika viano bosalaka balandi na biso ya kini poto mabe ekoti nzoka bina tikema Renate bi ekosimba te libala wana ekosimba te ekosalema te pourquoi que salema te ekosalema te na sepeli ka te yo obala na famille wana nga bango to yokana te famille wana eza famille mabe famille bandoki ekosimba te Renate bi mama bo so bazaki ndoki na bango ngai tali ngai te ngala jino to balana
toyende apo tolakisa bino tous les deux familles tosalaki mabene toyeka tokutanisa bino tous les deux familles ngambaka makindoki wana etali ngai te koto kuna mpe na ngambu mpo ya bajunior balandi na biso papa bajunior alobi libala wana mpe ya Renate ekosimba te parceke ye na mama barenate bayokanaka te balandi na biso ya kini poto mabe ekoti mama bajunior bi ekosimba te bana balani na poto bayaki bakutanisa biso te tous les deux familles yo na mama barenate boyebani wapi parce que yo lobi yo mama barenate boyokanaka te il faut oyebisa biso le pourquoi mama barenate boyokanaka te libala wana ekozala bakokabwana te junior bi papa ngana okabwana mwasi na nga Renate te ngana linga Renate vierge ngana de vierge mwana wana Renate bi libali na epa na ngai alors ngai makambo mama papa ekosimba te lebi kande bana poto bazalaka bakomo Renate komo coincé mama na yeti na ba oncle bakomo telemela mama na yezalaka te bana déjà babalani déjà kuna abayeka pour te famille bakutana yo na mobalo wana boyebani wapi balandi na biso ya kini poto mabe ekoti mabe ekokota papa ba junior tanga azalaki à l'époque wana asenta mama ba Renate donc papa ba junior atia mama ba Renate zemi papa ba junior azalaki na mwasi na mama ba junior na ndako libala ndenge zalaka ke oza mwasi na yo mo choko libanda ndenge zalaka kaka mibali pe miso yo ko tata miso betaka bino partout onko mona mutu te na nzelo moni mwasi te wana mwasi na nzela miso kana basa libanda bino ba bolinga ka basa libanda bolande mission oyo ete ya bino ekozongisa bino na nzela botika viano bosalaka balandi na biso ya kini poto mabe ekoti nzoka papa ba junior asenta mama ba Renate acha mama ba Renate zemi tanga cha mama ba Renate zemi mama Renate yake biseke alobi lazana zemi na papa ba junior abi ekosimba te folungula zemi wana nakolungula zemi wana comment ngai na mwana liboso famille na biso mama biso ateya ngalo bana ngai ke lelo soki ke accident sami to ya zemi na meka kolungula zemi te na bote parce que ngula zemi za zumu ateya ka biso ngala leki na ngati uzaka bana basi ateya nde mama ka ateya bana lo ngai na kolungula zemi oyo tenga na kubota kolungula zemi oyo tenga na kubota mama ba jina lobi yo soko kobota etumba ye ngai ko sima te parce na za mwasi na nga na ndako bongo yo yeba koza mwasi no na ndako olingaki nga ndenge nini mama ba Renate aye parce papa junior avandaka te eloko mosupe biso bana basi tobosanaka olingi mobali na yo fo yeba place mobali no avandaka fo yeba eloko ni mobali wana olingi asalaka po lobi pe ekwelo ndenge kweli ba Renate na junior te yo pe lisusu mobali soko olingi mwasi yeba place mwasi no ya bimelaka yeba porte au moins na bimela to lo pango au moins na bimelaka yeba ta deux personnes à libota na ye po lobi mabe ekwelo otendenge kweli junior na Renate te papa ba junior asenta mama ba Renate ayebisa mama ba Renate ke ngai ekosimba te parce que ngai naza na mwasi na nga na ndako naza mwasi na nga na ndako na bana mibale donc junior na petit frère junior à l'époque wana zakina na bana mibale fo olongola zemi mama Renate bi etumba e ngana olongola zemi o te ngana ko bota na olongola zemi te na ko bota yo ko bota soko bota mwana na kozala mwana ngai te parce que ngai na zuna la biso olongola zemi azui $50 pesa mama ya ba Renate alongola zemi mama Renate bakabone mwana ba mama ya na matata kaka bayokani te mobala bilongwa okuna bi ekolongwa te mama Renate ekozonga na ndako na bango tanga zongi ekobetela ser moko bono fo futela abano futela pa na bango papa mama fitanga bano futela papa mama Renate mama Renate beteli ya wana ya mwasi c'était Renate kolongwa no zemi te bongo ya yebaki za mwasi na ye pona nini ye alingaki a vivre na yo achoti ba zemi kolongwa ngo te bota lobi na yo mwana wana kosunga yo mwana na lobi akoza tamusu pe président ya mboko yo tamusu za première dame tamusu za pe ministre mwasi tamusu za honorable tamusu za sénateur tamusu za la grand prêtre maire tamusu za soki ndena mboka oyo kolongola zemi te zwa bota nga ko peso concert parce nga moko naza na bana nga déjà misato na longola zemi te ya bongo nga na ko tinda yo oki kolongola zemi pona nini asa mama Renate abota bana biso ko sa mama Renate ndenge ko zonga pe pa na bango wana avant na pe
ti abandi zemi na ye e ko ba mama bon kaza zemi ba tune mobali ainga kolo ba pasi mobali azalaka te ainga ko pasi mobali azalaka te nde lokola yamelo ka anoka ngama na ser wana no monisko mama ba koka ba Renato akufa pe asona nde asola kina ser wana zaki ser mama ba Renate asola kina ye ayebise kabi mutu na yo azana zemi aboko tenge biso kombo ya mobali ndesko eko sala ser wana si mama ba Renate alobi ndenge za boye abetele ninga Renate mama ba Renate ninga betela kiye koka bonga bi ma ese supani to sandeni lokola koka ba Renate ya mobali na pesi bino ba mbote ebete me boze bele ba Mary Love ma copine de moi na pesi mbote siko zwami na pesi mbote na ngai pa ya papine kina tatanga na ntaba porte-monnaie ya nkolo na peso mbote siko zwami Gravina Mawela moto na nzambe ba mbote ne siko zwami na pesi mbote père Eli Kandol mon ami du cœur depuis Soudaf na peso mbote na yo esika oyo ozwami ba mbote na bino nyonso mbote pe pa ya Junior ya Renate mbote pe ya Renate bozaka makasi kalate bozozo ba conseil ya balandi na biso ya Kinshasa poto mabe koti batu ba kopesa bino toli pona likam na bino oyo ekomeli bino bozozo la solution tokutani mbalasi masoki nzambe asungi biso bye. Bana poto bana partout bana monde entier balobi site ya munene BTV3 makambo nini bosila no bolobaki libemba kondo Tshisekedi babangaka mpona nini. C'est le seul moyen où les Congolais peuvent se mobiliser autour d'un grand nombre. Nanzela matanga. Balobi danger kotikala danger pe kano kotikala. Donc mamwa biso kombaka roya pona bino pona batu nyonso pona ba artiste pona ba musicien pona ba danseuse pona